tous les hommes viendront à toi. Qui m'a l'éli Bukavu. To vendi en Amérique, mando qui m'a solé la na Chikapa. To vendi en Asie, mando qui m'a l'éli Mbandaka. Gombe sali Congo, manyeme sali Congo. Mbandake sali Congo, Yesu. To singi qui m'y en a Congo. Jehovah Shalom, yonde zambe la kimia, bangusa pinzoli ya bana yo baleli na Kongo e, pesa kimia pesa. Jimbo Car Repair, situé à Bellsville au Maryland, offre un travail de qualité sur vos voitures, ceci grâce au savoir-faire de ses mécaniciens sur les voitures américaines comme étrangères. Pour vous assurer un bon entretien de votre véhicule, une seule adresse, 11 401 Somerset Avenue, Bellsville, Maryland, 20705, numéro de téléphone 240 547 0799. Ingeta, bonne année et paye bino bozoami. Mbula ya sikato mobu, molamu et paye bino nyoso bozoami. Nalingi koloba ba patriote, ba combattant, ba résistant, ba révolté. Pena bino bandeko, chers frères et sœurs, et paye bino nyoso bozoami. Ingeta pembote mingi selon l'heure à laquelle vous suivez cette émission. Oyo ezali, émission nabiso yéveil patriotique. Yali boso na mbula oyo. Na plateforme na biso yasika oyo to bengi 5 sur 5 médias oyo kambami nande ko na biso Jean-Louis Mafema pe Pascal Mafema merci mingi na bango oyo ba pesi biso opportunité ya ko immortaliser lisusu ba pensée na biso oyo to zene nango na bino lelo na yango nazali ko remercier Canal Africa avec Jimmy Adjanga Banamikili avec Jano Kabuya nous le combattant .com nous les combattants tous allés na radio pe tous allés na ba émission na biso ou ele kaka na Skype pe bientôt to kozala na télévision nous les combattants ezali pona yo pona ye pona ngai lelo to ye na émission na biso ya éveil patriotique ou ezali émission to lobaka pona ko mobiliser ko sensibiliser ko informer ko éduquer ko apprendre pe ko apprendre e pai wa pe to kabolaka masolo ya mboka na biso nzambe na biso ya fumo kimbangu nzambe na biso ya Jésus-Christ nzambe na biso ya bokoko nzambe nyoso oyo to sambela kana kati ya mukili oyo le Dieu tout-puissant l'universel azala na bino pe abatela bino e pai bino bozwami pe bolanda emission na biso na mobu ya lelo to bandi mbula ya sika to kobanda nanu kosala retrospection to zongana na sima pona kotala mbula oyo to uti ya 2013 e loko nini to sali biso oyo to mibengi ba combattant beloko nini mokili esali eloko nini mboka na biso esali eloko nini esalami pona future ya mboka na biso bande konangai biso oyo to mibengi bengi mingi mingi bato babenga ka biso ba combattant alors que combattant ezali yo combattant ezali ngai combattant ezali ye combattant ezali biso nyonso mo oyo ya combattant ezali objectif oyo ezali ko définir prise de conscience o ezali un état d'esprit o yo biso ba kongole to telemana yango pona to ko bunda pona tina mboka na biso o yeboti éveil patriotique na kombo o yo to pesi na émission na biso c'est ainsi que cette forme de révolte o yo ezali objectif na biso eboti naissance na eloko to bengi combat Komba yango ezali nini tozali kobundela nini na kati ya komba na biso tozali topesa yango devise ezali kolinga Congo to le congolisme ndenge loba bande kona biso ya les indignés congolisme ezali kolinga mboka na yo pe kolinga ndeko na yo Congo ndeko na yo congolais na kati ya congolisme oyo tozali kobundela yango ndezali lokola devise na biso objectif na biso ezali ko libérer Congo soki to libérer mboka na biso
na maboko ya bapaya tous sous l'occupation bato mingi bakolo bakemboka na biseza na occupation te mais to longola yango atana kati ya dictature ya ba sanguinaire oyo bazali ko diriger mboka na biso ya ba incompétent oyo bazali ko diriger mboka na biso ya ba malhonnête oyo bazali ko diriger mboka na biso priorité na biso ezali changement de régime to Kabila dégage bandeko na bamboko to vandi ya poto mokonzi ya mboka to président de la république asalaka 4 ans naïe, to 5 ans naïe selon constitution en Mboka na bango. Ce qui manda naïe esili a kolongwa. To mona yango na Mboka na biso, nenge bazali ko viole ba mama, nenge ba viola constitution, ba changer constitution pour ba pesa yebokonzi. Aye na manda yemi bale, apoli bitumba, abeti biso masasi, abomi ba fami, abomi bana ya Congo, po atikala na bokonzi. Na yango to telema, biso nyonso d'une manière synchronisée, to komi moto moko, to komi citoyen moko, pe to telemeli eloko babengi, éveil patriotique, na kati eloko babengi éveil patriotique, ou ezali komema biso na prise de conscience, et ce qui prise de conscience na biso e komi absolu, nde to kobimisa, mboka na biso, na bowombo. Lelo to zali na mingi ya koloba, mais mingi mingi na biso ya koloba, to kosala moi aperçu sur l'année ou e witi koleka, makamu nini ou elekaki, makamu nini ou to salaki ya malamu, pe makamu nini ou e koelaki biso na kati ya communauté. To kobandana nou ko remercier ba combattant. Pour na nini nazali ko baba combattant bande ko bo se sentir les étés combattant ezali nani combattant ezali yo ndenge na lobaki ezali nga ezali biso nyonso ba oyo bakenda kan église ba buka kama bolongo ba lalaka banzala ba kota ka ba jeune de prière pour ko na ko senga nzambe situation ya Congo ko yiko salate baza ko bunda contre système baza ko bundisa système parce que baza ko senga nzambe a changer système bazali ba combattant ba homme politique ou ya solo penza ou ba bundela kamboko bazali ko kota na ba bureau ou bazali ko bunda ndenge to monaki bande ko na biso ya France ya Belgique ya Angleterre ya Danemark bande ko na biso ya Afrique du Sud ya Australie ya Chine ya Japon ba sangani biso nyonso tout synchronisé pour to bundela mboka to zali ko lakisa amour ya mboka na biso to zali ko combattre au système les hommes politiques bazali ko bundela système bazali ko bundela mukobimisa mboka na biso biso nyonso tozali ba combattant ba religieux ba pasteur ba évêque ba nani ba tout nyonso oyo bazali ko créer noyo ya parti religieuse société civile ba to bazali ko bima libanda ba mama bazali ko manifester ba jeune bazali ko manifester tout monde akaba combattant UDPS biso nyonso tozali ko bunda tozali ba combattant ndango na kati ya bitumbo tozali ko remercier diaspora congolaise oyesali musala makasi ki a été reconnu tina mboka pona kosala parenthèse tosalaka attention na makambo tchako national to oyo babengi molobi oyo azali na pouvoir alobaka pona makambo nyonso mende oyo alobelaka biso kofinga biso motuna moko kaka na kobanda kotuna ye na ibandeli ya émission ekoya na sima na liboso to banda masolo na biso pe tokota na modino ya masolo. Après avoir remercié, bino nyonso tout bozeli ko lande mission na biso na poko alelo, nalingi ko présenter ba condoléances na ngai na ba famille nyonso oyo ba perdre ndeko, membre ya famille, mwana, tata, mama, cousin, cousine, tout moto moko na kati ya famille. Oyo nyonso bazali na ba prison, na ba cachot, na ba na bisika ya pasi ndenge na ba détention pe na bisika ya pasi oyo nyonso ba bungisa ndeko mwana na kati bazali ko lela bwe matanga na bango ici la kati. Nous vous présentons nos condoléances le plus attristées, les plus émues au nom de toute la diaspora congolaise et au nom de tous les Congolais et en particulier ceux de la métropolitaine ici ka bisoto vande na kati ya Washington aux États-Unis. Te remercie bino mingi. Donc aucun des siko na ba action ya ba combattant. Ba combattant o to bengi entre guillemets to ba congolais o bazali ko bunda pona mboka na bango o balata kam mo teni militaire loko langa po to ba o ezali pili. Ezali kaka elembo ya kolakisa ke to telema pona mboka na biso ndenge soda la paka akowa pona ekole to kowa pona mboka na biso. Cela ne veut pas dire que biso to zali ba soda kaka foto za mando ki to kende ko bunda na mboka parce que mboka ezali na ba soda ya bwanya pe ya makasi oyo ba koyi ko bunda la mboka ndenge bomona ki exemple ya Mamadou Ndala mais sor na ye ezali kaka moto ezali ko bunda la Congo il faut ba bomaye il faut ba assassiner il faut ba sala yemabe. Yango to bandina ko remercier ba to oyo nyonso ba telema. Mais na ba condoléances na biso tolingi ko bosa na te na ko kende ko tanga na kati ya armée na kanisi to bundi to bebe to bundi si to to bungi se bato ebele lokola ngando disasi katalika chamandala buzamabe
Mamadou Ndala, Masasu pe basusu oyo bakufi na kata arme. Tozali kotsenga na basoda o bazali na kata arme ko banda na grade ya likiliti na ba généraux. Bande kona bino bakufi ebele depuis Kabila le père aya na kati ya arme na armée rwandaise. Ba bomi biso ebele na niveau ya kitom na ba massacre salami oyo ezali stipulé na rapport ya Mamping ya 1996-97. Oye pa wapi Hippolyte Kanambe o bazaleki ko benga na tango wana commandant Hippo a massacre ba famille na biso pe bande ko na biso na ba viol ba maître ba séquestration toutes sortes de traitements cruels inhumains dégradants aux populations na biso ezali ko vivre bino bato boza na kata Mampinga boza ko sala nini yo moto ola pa ko wapo na ekolo oza ko yeba te ke lelo ba bomi Mamadou lobi ba bomaki mbuza mabe lobi kuna ba bomi ba boteti lobi kuna ba bomaki ba toboye mais lobi pe ko zala tour na yo boza ko mona te ke boza entouré na ceinture ya ba extrémiste rwandais oyo ba ya na kombo ya SNDP AFDL pardon AFDL eko bota RCD boti SNDP eko bota PPRD eko bota M23 nyonso oyo ezali organisé dirigé par Robert Royer na Hippolyte Kanambe bande ko zala pasi mingi soki toki na classe chrétienne to moni biso moko pe to zali ko assister na ba massacre ya ba homme de Dieu ko bandana no na monseigneur to azala ka monseigneur to cardinal Etchou ba ye ko bomela biso e chao ba ye ko bomela biso nani évêque to pasteur Lukusa ba ye ko bomela biso ndeko na biso ale moloto oyo nyonso to bazali ba combattant oyo batelema ba congolais oyo batelema na kombo ya Congo po ba bondela mboka na bango ba kotiti na kati ya beglise na tango ya sima na emission na biso oyo tokosala ezali continuation emission tosala awa Washington victime d'une escroquerie charismatique tokozongela emission wana tokobenga yango binzambi opium du peuple congolais et pa wapi tokolaksa bino na mokuse to na molayi ndenge ba église ezali formé na kati église oyo ezala ka ba groupe de prière le koma ba église pourquoi koma ba église parce que bato oyo bazali likolo na yango musala na bango ezali pona ko boma ba peuple congolais pona ko laisa peuple congolais na yango tokole kambangu mbangu na côté ya société civile na kanisi ko bandana ye moko musée désiré Laurent musée Désiré Laurent Kabila ndenge babomaye tile lo ndenge lo bakinde kona biso mafema tozala kibana miketango babomi Marie Ngwabi tolanda biso nyonso procès ya Marie Ngwabi banda e bandeliti suka pena ndenge bakiko kanga bato wana nyonso tu ba lekisi bango na mbano oyo ezala ki réservé pona bango toyebi ke bakomanditaire peut-être batikala na pouvoir petit lelo mais tozali ko lo bandenge procès kendaka mais oyo ya biso ya musée Désiré Laurent Désiré Kabila banda a fa to mona mwa procès mibale ekatana na nzela bato wana oyo kutu babomaye mingi bazali na bango na kati ya diaspora lelo yo bakoma na bango vivre en paix parce que bazala ki bande kona ye ba rwandais oyo basala ki coup d'état ya kuboma muze ye na Hippolyte bango na Hippolyte Kanambe tokoyi kolela Chibea tokoyi kolela Arma Tungulu tozali kolela Frédéric Nyanza mwana na biso oyo ya mitumba pour Allah qui sa amertume naie na tina élection oyo babotolaki nous présentons les condoléances na ba famille yabande konabiso nyonso tozali ko considérer ba héros to ba martyr ya situation ya mboka na biso lelo yo tozali lisusu na bande konabiso mususu oyo bazali nanu en danger de mort tozali ko kamata moto lokola Dio Mindongala pe Fernando Coutinho bande konangai na mwa bakombo na tangi na lingi ko sala parenthèse liboso ya ko lobela likambo oyo ya kokota na modindo to lobeli likamba ba soda bozali wapi to koti na kati ya société civile bino bozali wapi bozali kozela nini ba ya kubomela yo ndeko na kati ya ndako liboso telema tozali komito na question wana to kei na bato ya ba église to moni ndenge bazali kubomela biso ndeko na biso Fernando bozali kozela nini bino bakambi ya ba église bozali kozela Fernando akufa bosala lokola ale moloto bo organiser ba concert ya ba récolte ya ba fond oyo ekoki kobikisa lisusu moto te oyo ekoki kolamusa lisusu moto te alors que pendant que les gens souffrent tozali kotala tozali kosenga bino boya to sanga na biso nyonso to bima libanda d'une manière synchronisée
tout déclarer libération ya bato wana tant que biso ba combattant tozali ko bima bino na kata ba église bo vandi bozali ko sepela bozali ko kumisa nzambe alors que vous n'avez pas l'amour du prochain boza ko zela moto akufa bo sangana bo banda ko sala ba concert bo kende ko bina bo kende ko sepela na kombo ya moto akufi ndenge bo sala ki na ale moloto mais Fernando ye wana zali ko kufa biso ba combattant tozali ko loba bongo bino bato ya binza nzambe eloko nini bozali ko zela soto ke na kote ya société civile tozali ko mona ndenge moko ba bomeli biso ba boteti awa to mona te bato ya parti politique na ye ba sangana na bato ya parti politique mususu ba sala ba marche ya protestation oyo ekoki ko résulter na révolte populaire pour na kolela bato na bango ya ba parti politique bazali ko buma bozali ko zela nini soki ba combattant ba telemi ba lobby bozali ko kenena sima ya mende ko seka a ba combattant bazali ba aventurier ba combattant me biso ye tozali ko sala musala na yango na ko banda ko remercier ba combattant nyonso ba patriote ba résistant nyonso ya mokili mobimba na musala makasi yo bozali na ne 2013 ko banda na événement au Angleterre et pai wapi ba ridiculiser ki a mokonzi ya Rwanda tango ayaki kuna ye ayoka kite amona ki angolo kola liste ki il est venu au Canada ndenge moko bande ko ya Canada ba fourmi rouge ba lakise ki musala makasi ya ko ridiculiser moto wana lelo bumoni ke akomi ko banga ko bima même na France ayaki te parce que ayebeki ki baganzoi ya ba combattant bazeli ko zela ye to remercier ba combattant makasi na musala makasi basali ya ko sangisa RCK BPK pe na babiloko ba association mususu ba plateforme mususu ya ba combattant Mokili Mobimba, Angleterre, Belgique, France, Allemagne, Danemark, Suède, Afrique du Sud, Australie, Bisonyo Soto Sangani, Dimanu, synchronisé, to créer flamme wana, force ou tolbakine bandelike, force nde yango, ezali devise na biso, to koma uni, to koma ensemble, yango et memaki biso, ti na le na manifestation na biso, to salaki to réunion à ba combattant ou et salamaki na France et pa yuapi, ba haïtien, ba yaki komeka. Likolo ya mbongo ya Hippolyte Kanambe ya makila pese ki bango pona organize concert ya JP Oyo tozongi saki a zero bumona ki correction et salamaki na moto o wana ayaki komeka kotante ba combattant elingi koloba ke combattant azali susu combattant ya lobite congolais azali susu congolais ya lobby o avant de la musique a kobina komela pe nzoto ya ba mama te combattant ya lelo congolais ya lelo nyonso azali combattant sika nyonso yo o vandie ba ke ozali combattant au moins o mituna qu'est-ce que tu fais pour ton pays longonya mingi na ba combattant na musala makasi bosali to continuer na esprit wana to zali ko remercier en passant bande ko na biso ya émergence pour ezali émergence to convergence pour l'émergence du Congo bande ko na biso oyo ba mitele misaki basangani na mbongo na bango ya pasi koluka ba avocat basangani na bande ko mususu ya ba combattant pona ko kende ko porter plainte oyo bimisi biso et salaki ke lelo to longa Hippolyte Kanambe na équipe na ye na makambo na bango ya musique balingaki ba ya kobetela biso. Nous en profitons aussi pour dire merci à toute la diaspora congolaise réunie na kati ya lisanga oyo to salaki awa. Toutes tendances confondues, to format ki groupe moko ya près de 30 personnes oyo to kindaki na département d'État pour na kote le mela. Représentant il y a département d'État auprès de Grand Lac monsieur Fengol oyo atelemaka na RFI po alobake ba frontière na biso il faut ba revoir yango pour na kotia sécurité na pays de Grand Lac bande komo kolona to mona ki congolais azali sous congolais lobité toutes tendances confondues to vanda mut bisonyo surtout comme si to o muta ko kanisa ke to yokana kina makambo to koloba mutuna musa telima ki apoza ki ba kezo pe alobaki li kambo o etali mboka na biso e pai wapi to lakisa ki bango misapi na koloba ke situation ya mboka na biso e bandeli nango ezali awana kati États-Unis d'Amérique États-Unis d'Amérique ezali lukuluk ba ombre na yango na kati ya mboka na biso ezali politika nambe ezali Yoweri Museveni pe na Paul Kagame oyo bazali ko déstabiliser Afrique centrale mobimba na kubuma na massacre oyo ba population mais comment les mêmes personnes sont soutenues par les occidentaux entre autres les américains les français et les britanniques bazala lisusu le même oyo bakoki ko sécuriser ba frontière na biso
On a été parler avec ce monsieur. Ce monsieur n'a pas eu honte de dire qu'à Kometaki, il y a une erreur, il y a langage, une interprétation, une mauvaise interprétation. Peut-être que beaucoup de gens ont été département d'État et pas eu de la déclaration télévisée pour aller à la population congolaise que Elo Kualobakawana est une erreur. Mais tu as dit que c'est une erreur. Et ça qui sommation bande de côté ils sont député congolais ça sont takola la té ba résultat ya babilo qu'on a bango oyo et bandi na bakor oyo ya Kampala et bandi na accord ya Kagame ya Kigali 1 accord ya Kigali 2 accord ya Kampala pe na bakor mususu lokola oyo ya Sand City oyo mema bande qu'on a biso bemba pe na ndeko na biso ndekane ba kende ko sangana na ba Uganda ba bomba bande qu'on a biso titi suka na yango ba komi ba subalterne ya bato oyo bango moko bazali ko bundela pe bandimi Rwanda aya ko dirige j'aime beaucoup cannabis les loyaux barouandé bakomi partout na kati ya mboka na biso na kati ya armée na ba entreprise na ba société d'état na kati ya société civile na kati ya parlement na kati ya sénat na biso il y a que des rwandais des randophones bande ko tomi tuna na nos questions na sala na moi pose bo eloba maréchal Mobutu tant que maréchal Mobutu a eu pouvoir tout mona ki que majoritairement na tour na yepe na pembeni te na kati ya institution na biso ton dans tour na kati ya armée mingi ezalaki bande ko na biso équateur pe ya ozaïre elingi ko ba discrimination te bozo yango na ndenge wana te ngi to loba ba tendance ndenge to monaka ti seke ya sali UDPS lelo so quand tu parles de UDPS oza ko mona bande ko na biso ya baluba nous sommes tous une même personne toza ko sala discrimination awa te toza ko pe cet exemple nde kona biso papa na biso yandive asali parti politique naye okumona ke majoritairement na kati nango papa kizenga ezali bato ya bandundu et en particulier les bapende ils sont pleins dedans ezali normal to mona ka yango problème te ezali biloko na komona na kati ya orchestre na kati ya ba entreprise na kati ya ba famille mutunyo so soit comme mukonzi okumona mwa bato naye pembeni mais le lieu au pouvoir o ezana mboka na biso bande kubomi tuna na question oyo. Ce qui est politique en Nambe, c'est un Congolais. Il apparaît tout à fait normal que tout le monde en a pembe, il y a un bande qu'on a biso, il y a Katanga, mais le Rwanda est comme ça. Alors que la force rwandaise est trop remarquable que Robert Rwatilelo a considéré comme vice-président de la République yambo kanabiso alors que Rubé Royer na Hippolyte Kaname be bazali ba père génitaire ya RCD SNDP M23 PPRD pena whatever o ba changer combo bazuka kabatu ya PPRD ba komisi ya M23 ba komisi bango soki whatever malu na yebi yango malamute po na yebi kezali kaka M23 lelo tozali ko mona bato babo maki ba congolais bato ba sasi ba congolais bato yo ba sasi ba mama na biso bato bazo ba ko violer bande ko na biso bangonde gouvernement na biso par force ya Hippolyte Kaname na bande ko ne bazako imposer na gouvernement na biso pe parlement na biso bandi mape ba ke iko signer ba corps ba gracier bango bande ko ça fait trop mal ya komona que nous avons déjà observé cela depuis très longtemps to constater yango pe to loba yango depuis kala. Pourquoi chaque fois que ba crime za ko sala na mboka na biso ba to ba za ko commettre ba crime ba viol ba maître ba assassinat ba séquestration na population ba suka kaka ba ko tana kati ya armée ba ko tana kati ya administration ndenge to mona ki awa na kati ya parlement nde ko moko ya congolais o ya za la ka ya majoritaire abimisa zali ko bonle ba liste a lobby que na kati ya parlement awa to zali na ba to ba rwandais ba zali na kati ya parlement na kati ya sénat na biso. Mais baza ya kolukate kengo adondo azawana Rubero azawana nde Kabila ye na bande konenyo so bazawana pe na ba oyu mususu to yibi ba kombote ba kota ba tonda bazali wana biso ba kongole toza kozela nini na kata armée ba officier supérieur na biso nyoso bazali ba subalterne ya ba subalterne na bango c'est-à-dire que ba officier militaire na biso bango mtu bazaka ordre te bango mtu ba pesa ka ordre te. Comment voulez-vous imaginer toujours exemple typique ya Bosco Tangada général d'armée na kati ya Congo après avoir koboma batu belebele ye na makenga na nini mususu oyo kunda batoire ba bomi ba congolais ti kunda batoire ti lelo atambola kana East Congo na kati ya Congo makenga za kotambola ti lelo na kati ya Congo na territoire congolais alors que il faisait partie de M23 balubi abima bande konanga ya koloba ezali ebele me toza komitu na soki biso tobi makambo yo ovanda kana ndako otalaka olobaka nini okanisaka nini
pasi ezali mingi ya kumona beblo ko wana nyaso tu yango biso ba kongole to zali ko benga na unité to sangana to koma ensemble ce qui to créer force wana à partir ya ba message ya boye veille patriotique et ko tel misa mutu nyaso place azali kanambe na ipolite kanambe yena bande konaye ya ba rwande ba suki wana te ba bandi ko perpétrer massacre sur la population alors que déjà nokongele misezuel peut mettre djino oyaza ko lobela bino to sala ki déjà émission depuis 2011 2012 2013 toza ko loba que Kabila azali ko préparer massacre na ville ya Kinshasa parce que tangu Kabila le père a telemela ki ba rwandais bato ba sova ki ezali ki armée congolaise te ezala ki ba jeune ya Kinshasa à cette époque là Hippolyte Kanambe azala ki déjà na kata armée pe amonaki a constaté que force les nakata armée et le koliboso asali nakata population pardon et le koliboso asali nini a baloli bana na biso pe bande konaye o bayaka bakadogo ayaka na bango a créer bango bakuluna boya ko mona suka ke bakomi ko boma bakuluna lokola mabanki nako kende mbango mbango pona ko makuna po minute tikali ya kotanga na lingi ko lo baboyeke Hippolyte Kanambe a créer ba église est créé bana mingi na balabala kolongola ba chege oyo bazali pe partout tout monde akabana ya ba voyou mais ba église oyo esalama na Congo oyo ezalaka ba groupe de prière oyo ba pesa ngo na kankenza pe bato mosusu oyo ba sali ba église et koma ba mouvement ya regroupement ya ba population pona ko supporter Hippolyte Kanambe balali sabatu pongi makambo ya nzambe tali politique te mwana ya nzambe kokota makambo politique te nzamba ko sala butika kaka mwana nyoso abotami na deuxième femme azalindo mwana nyoso azanga bapara azalindo ki mwana nyoso azama ile tena classe azalindo ki ba kongole ba sambe la kanzambe pour bazwa mbongo bazwa un examen bazwa visa bazwa libala bazwa kubota bande konanga ibongo batu nyoso batika lio ba sambe la kate ba bota ka bana misala bana ba classe batanga ka bazama yele bénédiction na bazwa ka pe bi bénédiction pose pas nzambe il faut okende ko futa pasteur il faut kende ko futa soki babenga ba ba voyant alors que leto zaki bana miki tang to zako kola mutu nyoso alobela ka mutu passer na eto makambo na ye azala ki mandona azala ki papa mobikoli azala ki nganga azala ki ndoki lelo e batu wana nyoso ba se transformant na ba église ba koma bango nyoso ti ba prophète toko lebela likambona le lote poto kozonga na emission wana na mikolezali ko ya boko landa emission binza mizambi opium du peuple congolais nde boko tala en détail ya makambona le ko na ngi koloba pona ko kende na makambo oyo tozali na ngo ya botu ya ngi koloba ke Hippolyte Kanambe asali be église wana na kata be église abimisi bana nyoso na balabala bano bazala ka deja na balabala apesi bango na ndeko mosusu oyo ya musicien ministère ya intérieur ezali ekoka ko diriger bana te apesi bango na kuluna mosusu ya munene oyo azali ko cadre ko encadrer bango mais musala na bango na moyi baza ko benga bango ba chege na butu bango nde baza na ba machete ba komi ba kuluna mais gouvernement ya mboka nini oyo ezali incapable ya ko maîtriser moi ba ba groupe skul ya ba jeune oyo bazali ko désobéir na loi ba banda ko mabango a bout portant bande ko nangai Kanambe azali ko massacrer ba population na sima ya ba kuluna wana soki basala ki opération le kofi oyo esangisa ki Hippolyte Kanambe Ruberu wa Museveni chef d'état major to ministre ya défense ya Rwanda ayakati na Congo basala réunion wana na hôtel du fleuve place bazwaka décision ya ko sala opération likofi na bisengimana babandi ko boma bana na biso nyoso wana ezalaki tactique ya ko boma ba jeune nyoso ya ba quartier oyo ba telemelaka mouvement gouvernement na biso sango moko epanzana ki na kin oyo babandaki ko banga ke bakulu na bazali ko se reorganiser sikoyo oleke ba atakaka ba mama na biso na ba population balingi ba banda ko satake na bango batu basala bango bato bapesa bango ba machete ba format bango oyo bazali ba vrai kulu na en cravate oyo batonda na kata parlement pe na kata sena na biso alors bango bake ko sala réunion balobi soki to kangi bango ça ne sert à rien bana wana to kanga bango bakozonga mala muto boma bango nde babandaki ko boma bana na biso a bout portant nyonso wana ezaki sommation message bazé ko pesa na population ke tala ndenge to ko boma bino soki bobimi et ye ko engendrer
massacre ya les 30 oyo ya batu ya mukungubile na zongi na makambo ya église mukungubile soko botali ba cassette na ye abandaki déjà côté ya na bantu na ye que ye azali moko ya mopona mi ya nzambe et que mukolo ya côté ma pona kozwa pouvoir na Congo masasi ekozwa ka batu te bande ko video wana ezali na ebite soki régie na biso ko tchela bino soka tchela bino te bokene na internet bo beta mukungubile bokomona ye azali côté ya mutu wana telemeka déjà Kabila. Alors Kabila ba yebaki ke batu ya mukungubile babandi kozwa conscience kala mingi te ba ko rejoindre ba combattant na éveil patriotique pe batelema na soulèvement populaire. Alors tango mukungubile ba ke iko attaquer l'église na ye asenga ki na batu na ye ba bima ba manifester pacifiquement pour na kolongole loko wana nde esika bango ba profiter na changement ya kokamata John Numbi balongoli ye ba che bisengimana oyo azali machine ya kuboma ba kongolais lisusu ba komi kokose la mukungubile makambo ke azali en connivence na ye na John Numbi de manière ki ba créer rébellion alors ba ke ko panze église na ye batu église na ye ba tomboki gouvernement ayebaki ke ba ko sala manifestation pacifique ba ko lekana ba bisika wana po ba sala manifestation bakei ko boma bango a bout portant bande konanga ba bomeli biso bana na biso polele a bout portant premièrement na ignorance ya ba pasteur bazako kende ko yebisaka bino ke soko telemi masase ko zoyote soko sambeli nzambe la mantombera du ciel soko zana pasa ko bota ko kende hospitalité soko zana pasi ozo kende ko sala examen kota mabondeli soko zana posa ya ko zo visa kota mabondeli alors que nyonso wana bazako sala ngo pona ko sala mbongo na kombo ya nzambe voilà ignorance ekoti lobi mona ki ba video ba tbaza ko lia matiti ba pasteur nyonso ba koma ko sente bana na kati ya église ku bimba na bana ba makambona nyonso to ko sale lango émission na o eza ko leka na kati ya Washington et pa prophète moko aya awa azali ko sucer ko lia ke ko yiba batu ba mbongo alors que pa ya wuta ki na poto kuna na France pe na Suisse bazali nanu ko lokaye to ko zonga na yango na likambo etali ba combattant to beteli bino maboko na kanisi na pesi be exemple moi muke pe na koloba na assassinat ya Mamadou oyo biso nyonso to vivre bande konanga na lingi kokota na ba detail te Mamadou a été assassiné par le gouvernement d'Hippolyte Kanambe to lobela yango depuis très longtemps ndenge na witi ko expliquer awa lelo biso ba congolais to zali victime ya injustice mondiale mukili mubimba lelo to zali ko observer que mukili mubimba ezali ko assister na tragédie oyo le Congo ezali ko vivre au cannabis, ils allaient le seul pays au monde où ils allaient compter 3 millions de femmes violées et près de 2 millions à 2 millions et quelques de déplacés au bazar na bakay en concentration kaka na kati ya mboka na biso moko le monde entier bazar ko observer situation wana sans ko sale loko parce que ils allaient complicité un monde le peine na extrémiste rendez tout ici au bazar ko déjà mboka na biso yango traitement cruel oyo inhumain dégradant oyo biso to zali ko zwa et memi biso olimbisanga na éveil patriotique o tozali ko telimela lelo tozali ko mona ndenge ba rwandophone bazali ko tonda na kati ya mboka na biso multiplication ya batone na batone ya bato bazali ko ya bazali ko kota na mboka na biso oyo bazali ko ya pona ko okipe mboka na biso tozali ko mona yango na kati ya armée na kati ya société civile to mona ki ba famille za ko ya tango balobi 200 familles eye ke na kati ya 200 familles wana chaque famille za na 60 personnes bo sala multiplier par 200 familles gouvernement terime lo bela biso te ba famille wana ba ya ko luka nini lelo bazali installer na kati ya mabele na biso tango bazali ko kotisa bato oyo ya M23 to bengani kala mingi te basi zongi bango nyonso tout mingi bazana kitona mingi bazali jana kati ya cité bazan en tenue civile kaka bato bayaki na M23 au babimaki les quelques personnes au babimaki ba tête babimaki ba gracier bango M23 zaki na 200 personnes 300 personnes soutenues par le Rwanda et l'Ouganda le loto zali na 170 généraux oyo na ba officiers oyo ba kokota na kati ya armée na biso na ba corps ba congolais to za ya kolala tozali kolala pona nini pourquoi batu oyo baza kuboma bande ko na biso banda e Kabila le père aya kaka batu ba boma ka ba congolais nde baza kozwa promotion nde baza kokota na kati ya armée e bongo nde ko na biso dio mindangala aboma nani bongo nde ko na biso kutino aboma nani bande ko na ngai bomi tuna nani to vanda to réfléchir pourquoi bato ba kuboma ba congolais ba violer ba mama ba bomi bana ba tuti bana na maboba ba castrer biso ba assassiner biso bango nde bazali ko ya ko se retrouver na kati ya armée na biso na tete ya armée na biso armée na biso na niveau ya officiers zali majoritairement des rwandais que de rwandais bande ko na ngato la muka
yango biso to bengi émission éveil patriotique et la mosayo et la mosayé et la mosanga to koma liboke liboke etel misa biso nazali ko remercier ba combattants ya kisasa to moni bilenge ba komi ko telema ba komi ko teya liloba oto lobi ezali évangile ko toucha ka motu nyonso radio na biso nous les combattants mingi mingi kala mingi te ezali ko koma na kisasa esika pe ba manda ko landa biso a partir ya Kinshasa to zali ne sengo ya komona ke prise de conscience na biso même soke kominan totalité ezali ko koma absolu parce que congolais abandi ko telema congolais abandi ko zwa prise de conscience pe e bandi ko koma j'aime d'une manière générale. Nazali ko remercier ba congolais bisika nyonso bo vandi bo se sentir les été bino batu bo benga kabiso ba combattant tozali bande ko na bino ba congolais to mi benga biso nyonso ba congolais tozali mutu moko diaspora ezali kaka bande ko na biso bazali li banda ya mboka mais na kati ya mboka pe ba komi ko bundela mboka biso nyonso to ndi ma ba benga biso ba combattant parce que na ba prière na biso na misala na ba mbongo tozali ko tinda na kin na ba sant na ba makamu nyonso to sala ka tozali nde ko supporte bande ko na biso pe tozali ko kote le mela against gouvernement ou occupation et en amboko ezali conduit par Hippolyte Kanambi. Alors yo mituna mingi mingi soki ngai ozali kobenga nga bino ba combattant yo osala kanini pona mboka na yo et bonge to koma mutu moko yango tozali ko remercier initiative o esalami awa na métropolitaine na Washington DC et pa wapi association et witi ko botama na kombo ya Sisi CCWM lingi koloba Congolese Community of Washington Metropolitan, la communauté congolaise de Washington Metropolitan ezali ko senga DC Virginie Washington tozali ko senga Maryland pardon tozali ko senga na ba kambinyo so ya église bino batu bokabola communauté bino mutu bokoma muta ko pesa mbote okenda kan église nini osambela ke pa pasteur na nzamba zali église te pasteur azali nzambe te moins encore pasteur to nani azali nzambe te elingi koloba ke to sangana biso nyonso tozongisa communauté ndenge ezalaki esalaka pasi komona ke tokoma kokende na bafeti moto asalisi feti na ye ya mariage invité bato bato wana bakoya bakoyi komela te bakoyi koyoka miziki te parce que pasteur azawane football zela pasteur alongwa akende avant miziki ebeta me bande ko nangai me pasteur azanzambe te tango pasteur abimi kasi botikala na nzambe te bozongeli miziki bubandi soko mela masanga donc bo komisi pasteur nzambe parce que bozali ko banga ye alors que nzambe azali na kati na bino bande ku bino ba pasteur tozali ko senga na bino ubumona o mabete tolobela ka bino parce que mabe e komi mingi na kati ya beglise que na biso libanda alors boya na ba population bozongisa biso na kati ya communauté ndenge tozalaki mutamutu acha bondimi na ye na mutema na ye me na bo moto tosanga na tokoma mutu moko tozala ensemble boutika discrimination communauté nyonso ba congolais koma ya kokabula ndamu ndamu parce que bato baza na kati ya église bazali enfermé batala kaka makambo baza ko yebisa bango na église alors que la bible nous dit bien nzambe abondela bato na ye ti ndenge toza komona yango lelo par rapport à la bible bongo ba nzambe mususu bongo ba believe mususu to ba croyance mususu tozali biso nyonso bakela mwa nzambe tozali bato moko bandeko tosangana de c'est pourquoi je remercie bakambi ya CCWM na Washington DC ingeta esika nyonso ba congolais bozali tosangana na kati ya ba groupe ya ba communauté ba groupe ba communauté wana ko créer force nde biso nyonso mukolo to kotele mena mboka na biso to créer force o tozana ngo posa pona ko bimisa mboka na biso na bowumbu na kokende ko remercier a plateforme na biso 5 sur 5 media oyo epesi biso opportunité ya kokabona na bino lolo na pokwa mingi ya kolobezalaki mais en conclusion bato bakotuna ngai olobi malamu to lobi mabe mais nasuka nango conclusion ezali ni conclusion ezali que pona kolongola biso mboka na biso na bowumbu d'abord ezali problème ya prise de conscience et que soki likambo ya mboka na biso ekomi un état d'esprit c'est-à-dire to komi mutu moko ekomi na kati makila na biso na kosangana moto kosangata ko créer force oyo ko déséquilibrer bato bazali na pouvoir peto récupérer mboka na biso bande ko bobo sanate malgré que ba chiffre za FMI tozali 70 millions d'habitants Mamadou Ndala azala héros te pona ba mususu akufi po asala ki musala malamu po akoma ki ko défier pe akanala ki bato wana ki akokende na bango tina suka et puis tango ko silisa ko tourner face na yena bato nyonso oyo bazali ba combattants Kabila s'est senti menacé. Talandenga bomeli biso. Mais kolongola Mamadou oyo biso na yoto yebi yebi combien des officiers bakufi, combien bazokufa. Balongoli enquête wana lelo bazali kosala enquête sur
pas à l'armée congolaise ezali pona nini alors que le premier jour balobaki ezali batu ya ya malo mutu babomiye mais le lieu ekomi lisusu ba congolais ba komi kokanga bango pourquoi baza kokanga bango c'est parce que balingi ba profiter na eloko wana ba bon malisusu ba officier généraux na biso o baza na kata armée oyo bazali kotia kabila panzi likolo bandeko to fungola miso to telemela mboka na, na biso et si kanyo subina bovandi bozi chance ya kolanda émission oyo boye ba ke biso tozali parfaite to tanga pe mingi te bino batu bozali na koyeba bo benga kana émission na biso ba numéro téléphone ya ngwana ezali boya na makanisi boya na ba ide nazali ko remercier na musika pasteur Nzubila ndeko na ngai Jean-Louis Tumbalanga pe na basusu oyebele na kotanga ba kombo nyoso awate na musala makasi bozali ko sala ya ko sangisa batu na bisika bovandi RCK BPK batu nyoso tu no la radio nous les combattants.com biso nyoso tu to sala makasi bisika to vandi to koma moto moko na tina tembo ko na biso elongo na boumbo tokoma pepele ba mama na biso ba respirer il ne suffit pas d'organiser ba concert d'organiser ba fundraising to kende ko pesa ba mama na biso ba miette alors que bazali ko violer bango et sengeli to sangana tokoma mutu moko to telema na révolte populaire to telema biso nyonso de manière que to sukisa makambwana hémorragie ya balkanisation et katama natina ke to libere mboka na biso inge te pa ina subino bovandi boza chance ya kota la video oyo pe oyo tolobi na oyo tolobi te nyaso toto kokuta na lisusu awa na mbala ya sima nde to kokuta modindo na likambo moko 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 oyo to soulever lelo mais dans l'ensemble que la grâce de Dieu vous couvre et à jamais ingeta. Je m'appelle Jean Mayaka, président de One Vision First Consulting. C'est la saison des taxes. Êtes-vous au courant des nouvelles lois et régulations en matière de taxes? Ne voulez-vous pas recevoir le maximum d'argent qui vous est dû? Savez-vous qu'une déclaration mauvaise ou incomplète peut conduire à des fortes amendes, saisies de salaire et ou emprisonnement? La solution est d'utiliser l'expertise de One Vision First Consulting. Nos services incluent votre chèque de taxe imprimé sur place dans nos bureaux ou virement bancaire directement versé sur votre compte ou encore l'obtention d'une carte Visa ou Mastercard. Boya Ibele. Hey! Toi qui écoutes la prière, les hommes viendront à toi. Awa to vandi n'Europe, mando ki maleli Bukavu. To vandi n'Amérique, mando ki masolela na Chikapa. To vandi n'Asie, mando ki maleli Mbandaka. Gombe sali Congo, Manyeme sali Congo, Mbandaki sali Congo Yesu, Tusingi kimya na Congo. Yawe, meso mame, kwa ngai zambi, zambi ambote. Jova shalome, yonde zambi la kimya, bangusa pinzoli ya bana yobaleli na Congo e. Pesa